Bonjour, bonsoir, ça dépend R et Kokute la bino partout, bozoami. Avant qu'on ait une émission, on a bien sauté, ça qu'a merci, na Seigneur, kola la kola mka, eza habitude, te eza kakangolou yanzam, beto mouni sous moukolo à l'élo. J'espère bozomo na miniature wana. Eza pauvre Mindondo Solange, eza mam sisi la Beckham, pomba feni Rambo. Nzamba ba trophée ye wana na memeli bino. Eza manike le John pongia ba bebe. Bango misa tutoche bango na miniature. Pourquoi makamweza? Makamweza ba na mama. Kwizi Yannick na bino bino moko boyebi azalakane e bankite. Kwizi Yannick tivi oya yoki. Oya moni na memela kango bino bandeko na ngaboye baka ndenge makamwango ezo tambola. Yango na memela kabino ba na mama. Okoti j'aime, okoti commentaire. Au s'abonner et que ça la cuisine Yannick Nabino bien au partager pe émission oh et que ça la bien ma casse bana maman s'il vous plaît partout et que coûte la bino coûte une émission cuisine Yannick TV koza pété awa ma finge kota raté awa kaka conseil baba cook bo s'abonner bo commenter bo aimer bo partager et que ça la bien ma casse bande konangai émission na biso e bandi bo kota bo kota bo kota et que ça la bien bolanda émission s'il vous plaît na bo kebi nyonso partout bo zoami au côté j'aime au côté commentaire au côté au partager et que ça la bien. Bande kona nga kwizi Yannick na bino alobaka. Er na lobaka. Na lobaka na tina bana mama. Na lobaka na tina bande kona nga. Ito salaka tujou bolamu. Bolamu eleke bele na sa moyo yo. Bolamu eleke bele na sa moyo. Po bolamu. Baka nga kangote bolamu e gangaka. Bolamu e gangaka bande kona nga. Bolamu e gangaka. Bomoni makambo ndenge bandi. Bomoni makambo ndenge zo kende. Bozo mwona ndenge zo kende bande kona nga. Makambo eza. Makambu na makambu banda to banda ki kaka pona mutu moko sila. Sila bisalu asala bino nini. Tuta na tunaka. Sila bisalu asala bino nini bande kona nga. Makambo eza na nga mwabata teatre na biso. Ozo luka no sikse. Omoni ke sikse na ode. Je sila nazo luka na sikse na odiembe la kana sima sila bisal parce que yene na minicho azo pesa makambu na djembe la pana epo na zo sikse to comprendre bino. To comprendre bino ya makasi. Na moma otozata na moma ba distraction te. Na moma otozana attitude ya prière. Na moma o filme na biso eye. Baba cook. Baba kouk na bengi bino defo bande kwa kwizi Yannick TV. Baba kouku oye, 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 toujou maboko l'koropo na mams. Filme na biso eye, bo longwa na distraction. Filme na biso eye, tourbillon eye. Bino moko bozo ka titre pa ma tourbillon. Ah, bande kwa nga eza jete. Eza jete. To moni koutou ba, de, ba triste, to moni to... Batrice ba ko jouer oh ba non to moni ata mtu te to moni ka photo pa mama msi ye moko exagéré bande ko na nga ezande makambu kwizi Yannick TV na koloba lelo mingi te na koloba na be preuve bino moko bande ko na nga boyebi manike ndenge afinga kisila boyebi manike ndenge moko alobaka boyebi manike de John très bien. Mena mukolo lelo manike de John ayeli susu manike de John pongia ba bebe ayeli susu aye ko témoigner pona si la confusion na kaba inya si la baba kuku confusion na kaba inya mam si na biso ba oba zo sala makuba kita na butu ezo bima na poisa Nyeyemi sarabino, resita sila, eza buwe bandaka na butu, ebimi na moi. Na butu bako kolonga sila bisalute, yonobo moi na moi, bazo saraba makita, bata kento, bata tension, yali kundu, to ebi bango. Na minute toko fula bango te, na minute obiso toza toujours na titi di ya prière, na minute obiso toza toujours na titi di ya ko soutenir mamis na biso na tous les domaines. Surtout na ba prière parce que film est oya pamba e gangi si mukili tourbillon eye boko yoka manike de John ndenge azo témoigner pona si la bande konanga manike de John azam tali bomate.
Manike de John aza mwana mayele. Manike de John aza la kape ba analyse. Manike de John aza mama. Aza moutou azo mérite beaucoup de respect. Boko yoka manike de John ye moko nenga zo explique pona si la bisal bande konangayi. Njamba ajiste. Njamba ajiste. Oyoka keba inina yo. Ba koufate. Ba zara kaka wana. Ba mona kandenge njamba zo tombo la yo. Parce que se pe bango ba zate e mo pe zara mabe ba la mama. Foka ba zala wana ba mona ke elevasyon si la bisalu. Bango na bango kaka confusion. Na bango na bango ba ko sala makita. Ba bomo ba salobo eme moko na bango ko bima poa sove yo. Bino moko boko oka manike de joni ndenge azolo ba pona si la bisalu. Bande kona nga njamba abien. Mami sinabiso azala ka nzambe na ebisa rabino. Mami sinabiso azala vwema mwana njamba solo. Mwana mwansyo atonda na komi kitisa. Mwana mwansyo atonda na ko banga nzambe mwana mwasho ayebi valeur ya mtu eh nil par ailleurs seulement nakati ya SB kozana mama lokola sila bisa leza ngolu na bisa kadino baba kuku eza ngolu esiko moni okeyi balini mama na ote yope ko linga bango te neza kadino baba kuku bozala kama yele yo mtu alingi mama na ote biso pe to ko linga bango te ezala ka bongo to ko kene bongo. Oncle des Abakouke, TV 33 Monde. Et ça, bon, oncle des Abakouke, TV 33 Monde. Et ça, bon, et ça, bon, olingi maman a bisoté, bisoté, to olinga binoté, to okende bongo. Nazo balance, bino moko bola na manike de John ndenge azo loba. Après, nazo continue, lolo to koloba na ba odjo, bande konanga, na ba odjo to kosola, lelo na ba odjo, eza ko yinda, confusion na kaba inyasi, la babimi na poisa. Moko na bango, ye moko azo témoigne. Bande konanga, njamba ajiste, njamba abie, foto kanga mané, a suivre, nazo tiè la bino. Si comme manique bolanda et tout ça continue toujours émission à bisou et puis batounion son maman là va te dire parce que la sila te canate si la tika la au sac chez te le puta si la tika la cause à la prostituée t'es jamais maman a émis si la banane à la bande si la zaram dans le yéka maman a si la doa bakola si la tika la cause à la prostituée et puis si la bombe t'a été parce que yé mon père a qu'est ma groupe si ma banni à l'eau qu'elle est dans les quarantaines si la bombe t'a été l'année. Si la bota est la nuit. La 5 ans. Pour ça, si la bota est péchant, n'a pas au bota. Ni en soi, les affaires à péchant. Si n'a qu'un est content, maman, elle n'a pas été tika. Tika, pour ça, pour mouti. Retombé, qui n'est pas péchant, on t'a pécié. On va. Mais ça, tu y es bien. Péchant, on t'a y est bien ici. Péchant, on t'a au cabinet, ma cam. Péchant, on t'a y est bien ici. Est-ce qu'on a péchant, on a mis péchant à Moukala? Il y en a Moukala, il y a Nigeria. Mais ça, tu es bien à Niger, tu as rené, mais tu as destiné. Moi, ma passe, voilà. Il est rené à Moulanina. En Hollywood, en tout cas, et Zaka Kakeno, qui est une de son film, au joueur, acteur, actrice principale, et puis à titre, et à ma case, le film a fait ça à succès. Le film a fait ça à succès, et tu as 2 millions. Et tu ne sois film, je vais te faire ma kéle, la papa, ma kéle, ma kéle, ma kéle, si la lèque, on a le film, on est là. Parce que si la yébana, si la joie, je comprends. Ma petite n'a pas fan de mal et n'a pas besoin de l'obéir à ma fan n'a pas de l'obéir. Si la n'a pas fan de belle, à fan de manique, continue à fan de la finale. Il y a un sens, il y a un sens, il y a immature. Il y a immature, au fin de la matrice, il y a un mot de tout ça. Il y a un mot qui manque, il y a un mot qui manque. Si quand il y a un tout, il y a un fin à cela. On a sonité, maman, mais tu as la billette. Il y a un tout ça à bagage. Ok, ça ne s'appelle pas, on a un coup de soin, on a un coup de soin. Il y a un Niger qui a fait la place dans le monde. Il y a un Ibo. Il y a un Ibo qui a fait la place dans le monde. Il y a un Tinder qui a fait la Tinder qui a fait la place. On a un Ibo. Il y a un Ibo. Il y a un Ibo qui a fait la place dans le monde. Il y a un Ibo qui a fait la place dans le monde. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un trophée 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 de temps.
masala chaîne na bango basala ni na bango o ba bi pesa ba ba promouvoir un peu et mata yo le pesa sur nos rues de net ils allaient nos rues de net ça Hollywood City est-ce que yo yebi Jennifer nani babenga kena Jennifer Lopez o yebi yete est-ce que yo yebi nani moi moi sur nani o ya sala na Catalia o yebi yete o ya sur Hollywood nani kutu ozaku na kutu destiny yo yo pa fo mona il faut que nous monde là avant mona n'est pas même mais et puis ba sala ba film mon de que va tani je va sala film mais il y a no ni de sa caméra li kolo mais il est comme ça et ba sala kana ni na biso o décelé et mon cosa biso wano kuta wano kuta ya quand on a photo que si la tambola na Olivier quand on a photo la première dame na ba yo mto comme niche J'espère que maman Bolandi m'a niqué de John. Bon, qui m'a niqué de John, n'est-ce pas que vous témoignez? Cuisine Yannick n'a mieux à la cabane quittée. Cuisine Yannick n'a mieux à la cabine, n'a pas précision, n'a pas bref, n'a pas audio, y'a un wana n'a zon mémé la cabine. N'a zon sala toujours moussala pour vous comprendre. Vous voyez, que même si si la zan moutoua moukiete, si la zan moutoua mounéni. Si la zan mouto ba osala ba livre lobby, si la zan mouto ba osele moni mana kacha RDC o boy sala mokil na yo, si la zan mouto azo merite respect bele na kacha RDC, si la zan mouto azo sala biloko o bana mibali ba zo sala te, mais moi si mouta zo sala, moi ka vraiment moi si kati na mibali, eza si la, eza si la. Si la nenga zan ebisa rabino ba la mama théâtre a bota ma la mweze lo kwa makila. Ezo loko makila malgré tangela ngo classe meza eloko ya makila mami si soko bi ase ki so oro sieko kangami panji mami si soko bi créer car le monde est au vadi be baba ku bino nyo tu bo kangama panji Natasha te kayela oko kangama panji esiko zwami oko kangama panji Natasha te kayela oko kangama panji mami afin koza lo mama lokola mams e angolu bandeko na ngai eza ngolu efata tv eza ngolu bandeko na ngai koza la na mama lokola sila bisel na bisaka bino eza ngolu bandeko na ngai botala kaka tala kaka makambo bande bandaki mams ana mutema nini bandeko na nga mams ana mutema nini azo supporter makambo aboye. Jamais yoka kende koluka bato makasi ba maître ba betela nga jamais. Jamais yoka na ke na parke na porter plainte jamais. Mami sa vandi. Avandi na ngwene na ye. Erbino bozo loba bozo sele makita. Poutine écriture azo koma.
Poutine écriture azo comme film ni na rosala pona ba nanga ba ba ku pona ba ange nanga yi. Mami si oumela, oza vraiment mama, oka mama mte ma mnene. Mama mte ma mnene, mami si. Obo tabane bele. Baba kouk toze bele. Baba kouk toze bele. Toza monde entier, baba kouk baza. Baba kouk baza. Baba kouk bolinga kasi la bisa lou toze bele. Baba kouk balinga kasi la bisal toza ebele la tete tetoise. Yonde abakou katongo. Telma toze ebele kati okonda na kati etazni. To soutenir mams na biso. To soutenir mams ici la na tous les domaines. Tourbillon eye. Lelo lundi. Ce qui est le même, ça boit qu'on était peut-être mardi ou bien mercredi. N'y a même si mon quoi est bien qu'on boit. Biso tous à la kakawana. Même si azon l'ambe la biso toujours bien à bio. Ponjo ton abiso est à la macasse. Ozo ta la film assis là. Ozo zo ba révélation. Ozo ta la film assis là. Azo te abiso. Mino bolingi nana te abino pasteur. Ou bien prophète ou bien évangéliste. Mais même si pas te abiso dans ba film, na, eh? Na film asila, est-ce que vous avez na film asila, est-ce que vous avez un kebabouakabatou? Non. Na film asila, au talent, on a bano ko zapete. Na film asila, au talent, on a bano ko zapete. Na film asila, au talent, on a bano ko zapete. Na solo. Azolo ba marabo, tozo vivre. O tozo mona na sa moyo yo. Parce que moukile baby. Moukile baby bandeko nanga, o nyon tozo ngenga, eza orite. Oh non, tu es un gang, la sa moyo, eza orite. Sandrine, pas poutu. Eza orite, bande konanga, eza orite. Bande konanga, eza orite, ne ebi sarabino. Ya boye, ba obundisa, mam si te ponanin. Bazo obundisa ye. Memi, mama Solange Mindondo, avant koufa. Aloba ki pona sila. Aloba ki. Alobi bo ko benge langa 5 personnes. Bo bengi sila e moko. Sila ro domine 5 wana. Lelo tozo mona. Lelo tozo mona. Malgré photo e loba kate. Malgré men otali video e loba kate. Me mama Solange a mona ki lobi a sila. Mama Solange a mona ki lobi a sila bisalu. Malereze mazate. Atika biso. Ati kabiso bande konanga. Mama Solange soki azala ki. Kota la SB ndenge komi evolisa SB. Kota la batrofa mams. Kota la na moma oyo. Tu ebite soki mama Solange alingaka siepe la ndenge nini. Tu ebite soki mama Solange alingaka tourne na mabele. Paske mouto amute mama lam loko la mama Solange. Baza mingi te nangamwa bato a teatre na biso. Nangamwa bato a teatre na biso ba lingaka mams ite. Nangamwa bato a teatre na biso kento ne vandikuna. Ce qui ne connaît pas le loco à ma lame, jamais que tu me dis, hey, si la bisalou, avance encore, si la bisalou, bravo, félicitations, jamais. Naye bisé pour la tombola, naye bisé pour la vie, maman pek. Eh, bande, on a un an et bisé bino. Si la zara li kamuna moutoute, naye bisé rabino ba bakouk, si la zara vrai à bakouk, aza toujours na poste à zela rabila kanzambi. Si la bisala zaka complexe ne loka moutoute. Si la bisala wele la ke loka moutoute. Aliaka wa kokina ngo ndenge soso aliaka ndenge silaza. Aliaka wa kokina ngo te atika ebike oeza angaite. Bino moko bo mona ki. Bo mona ke levasyo a sila. Bo moni ndenjamba ome ma sila. Eskali etape par etape, etape par etape. Mama Mindondo na minitu azate na lelia na yo kisusu ba vosyo yo. Ifala ka zala. Ifala ka zala siepela na ndekone sila. Ifala ka zala siepela na ndekone sila. Malobo aloba ki lelo to monya we kokisami. Malobo mama Mindondo aloba ki lelo to monya we kokisami. Malerez ma mama azate. E salibi so pasi na mawa. Nazo balanse bino moko bo kananu mama Mindondo. Ndenge aloba ki na sila. En tout cas, et ça, la ma pastine, ça, la émission. Liweza Mabe.
Nzambe abate la biso na samoyo. Boyo ka mama mindondo. Très bien. Solange mindondo. Ndenge moka zo témoigne po na sila bisal bekam. Wana koutou es bina nkoutou te. Eh yes, il fallait ka zala. Boyo ka na mama mindondo to continue. J'espère que maman Solange Mindondo, maman Solange Mindondo, il fallait que Zala, il fallait que Zala, il fallait que Zala, dans le bien trois fois, il fallait que Zala, à mon récit, il y a SB, à mon récit, il y a Silabisalou, à mon Makambo, il fallait que Zala, mais Zate, Nzambe Mokwaza maître à tout. Bande konangai, to souteni mams na biso. Olinga kasi la bisal. Naza bakouk. Ozana 10 telefon fongo lango. Ozana 15 telefon fongo lango. Ozana même na 3 fongo lango. Ozana même na 2 fongo lango. 18h30 et rendez-vous na biso ezalaka. Ba bakouk, olia mwa shift na bana hotel a mwa tele salaka bien. Ah non, quand ça n'a pas mikate, moi mikate n'a pas moi coca, et ça l'a bien. Oh, lui, a été n'a pas été moi macabre, n'a pas quoi, n'a pas n'a pas filmé ma, moi ken, et ça l'a bien. To consommer filmé na bicho, to l'ouan na distraction. François Singa, wana papa na bicho, papa na bicho vraiment à ça quelque part. François Singaï, yonde makambu, tozo continue toujours. Maman Jeannette Ibolo solo na politique. Maman Jeannette Ibolo solo, yonde makambu na kati alimani. Si la nde ye wana, wana nde konwa mwasi, yonde abaku kwa tanga. Bande mwana nga. To continue toujours ko sa moussala na biso. To continue toujours ko soutenir mamsi na biso. Na tous les domaines. Ko zape ba pibiste te, s'il vous plaît. O koti na chaîne a si la bisal officiel. Ko zape ba pibiste te, tika ba pibiste le ka, s'il vous plaît. Landa vidéo e bandel ti souka. O tche j'aime, o tche commentaire. Mama Yolande, mama Yolande, kwizi yaniki yeyo, eh. Bona baba cook, bona baba cook bande konangai. O koti tika tcha j'aime tcha commentaire. To soutenir mams na biso na tous les domaines. Recite si la biso le zana biso baba cook, biso ba fani na ye, biso ba fani na ndinge zana photo za la uni, biso ba fani na photo za la na amour, biso ba fani na photo za na kibonzambe. Na kibonzambe. Kota la kaka film a tourbillon, ce qui tomoni un. Toza déjà tomoni da titre pamba, toko titre pamba, toko ta na ba prière. Na bango nyonso bazo joué na kati ya SB, baza la même morale, baza la même esprit, baza la na amour, po filme ele kakitoko. Po filme to sepe la. Po to sepe la pe na ba terre, na ba actrice, o bazo joué wana na kati ya filme ya tourbillon bande kolangayi. Olinga kasi la bisal bekan. Bo s'abonner, bo s'abonner. Toi, on a besoin de comment on a 500 abonnés. Toi, on a besoin de ton mata, ton mata, ton mata. Toi, on a babor, coach à babor, ton mata, ton mata. Toi, soutenir si là. Parce que si tu comme on a 500 abonnés et que ça la biso bien baba kouk. Ce qui l'est là. Toza capable, toza na bolingo, toza soutenir mams na biso, to koza la peine à moi kesi moro boe quelque part. Parce que oncle Babakouk Azali, oncle, les oncles des Abakouk, TV 33 Monde, yen de oncle Babakouk Azali, numéro ni Zali, oza na besoin numéro oncle Babakouk, asse na cuisine Yannick TV.
Asenga kuzi ya Niki TV na kupesa bino waza linga kasi la bisalu. Oyaza fana si la bisalu. To soutenir mams na biso. To zala toujours na amour. To zala ini. Ya mwende za force ya SB. Ya mwende za force na biso. To longwa na distraction. Oko ti wano mwoni keba ofinga mamana. Oko vanda ana te fo longo zape. O zape bande kona ngayi. Ba chaîne est belle et l'obéra si la bisal, boyebi ba voué ba bakouk, boyebi ba fo ba bakouk, pe ba kotye belle. Bande kona nga fo bo zala ramayele, na ba fo konti ba kotye belle. Natacha te kal, Natacha te kal, te kalé ya, fo ko zala ramayele. Ba fo konti e kotye belle nde kona nga. Foto soutenir mamis na biso, foto soutenir mamis na biso. Keni ma, ba, ba lou. Kenny Balou, photo soutenir Mams Nabiso. Sandrine, photo soutenir Mams Nabiso. Tata moi si Baba Kouke, tata moi si ya Baba Kouke. Tandrat moi na moulouba ya tomba. Sans oublier chez la Fayou nakati ya Genève. Yene makambu. Eh wana Baba Kouke. Bande ronanga, photo za na amour, mama abiso ala kisa abiso. Parce que mam si si le mou kwa za mama d'amour. Amour wano mama zo la kisa abiso, azo pesa abiso. Zana li pa partage, wana bande kona yo. O zana mongo, kabola en anana bande kona. Ya mwende za force na biso ya SB. To zana pona ko souteni mam si si la. To zana pona ko prier pona ye. To zana pona ko salabola, mama na biso azala toujours à l'aise. Mama na biso photo tchaka mou. Moral n'est à la calme. Pour assaler la kabiso biloko ya bien. Pour assaler la kabiso biloko ya bien. Bon longwa na distraction et dans mon pépé. Bon longwa toko fou la bangote. Bandoki ya boutou ba bimina moi. Ya koukwe bimina poissa. Aïe aïe aïe. Tenke to yebi bango. Eza bien foto yeba batouni to zalarana bango. Mama na biso azana mama le kite. Mama na biso azaka ka ye moko. Mama na biso akora kufite azana bon moi biso tozana pona ko soutenir mama na biso si la bisalu toza wana pona ko soutenir yen na tous les domaines si la bisalu azana bon moi a cause la china choka va santa tukutombele pona mams santa tukutombele mams si la ye Santa tukutombele maboko likolo pona mami sisi la Santa tukutombele eza vraiment bongo eza bongo nzambe fa nga kuise yaniki ko nga yaniki na prière pona mami sisi la na loba nzambe pesa mami sisi la longue vie pesa sagesse intelligence baki sele susu discernement yakoleka parce que photo senga ngo pa nzambe Foto singa ngo pa nzambe bande konanga toza la kaka na amour toza la kaka ini toza la kaka nenge mama emoko ebisa ka biso ko finga te bosa la kaka musala yango biso ba cuisine ya nitifi to sala yango bolokoso alobaka yango mona ka Sandrine sala ka yango nde tozo sala bongote oncle oncle de zabaku bongote Efata TV baba kuku wana pe baba kuku msusu na kati ya Suède. Bandeko na ngai. Kwizi ya niki na bino alobaka. Ona zolo bela bino. Ezaka nyon sute bonzi. Mayama lambo zwi ya mabebo buwaki. Paske to olo baka kwa oeza verite. To zolo baka oeza bien po na biso nyon tu baba kuku. To zolo baka oeza bien po na mamsi na biso. Mamsi sila. Wana nde mama na biso. Wana nde mutema kwizi ya niki TV. Mamsi sila ya mutema. Ye mora yebi. Ezande bongo bande kuna ngayi. Ezande bongo bana mama. Foto zara mayele. Foto zara mayele baba kuk. Foto zara mayele. Ndako elingi mama la binote. Ezandako ako kendete. Ndako elingi mama la binote. Ezandako ako melata maite. Foko zara mayele. Makamboze bere na mukili. Makamboze bere na mukili. Oto zomu na bande kuna ngayi. Mamambo. Mamambo yo. Makamboze bere. Mame me la kadete na kate alimane. Tozo continue toujours. Ba jem, ba jem, ba jem. E mata. Eko sa la kuzi yanik na bino bien. Mama diva. Kota makambo. Ezande ako inda wa. Bakangeli stila kento. Bakangeli stila mutema. Mutu moko. Bozo bundise bino nyonso. E si la za mnene.
si la za monument RDC or ko boya sala mukili na ye parce que makambo ezo leka fosa la ka star star a pamba pamba te fosa ka star ndeti ka si la bisalu ya munene oka vraiment si la esa munene be a munene SBA ya ngone makambo te confusion na ngamba ba to théâtre et te panique na kacha RDC ki zayi mubimbeza ko zika Zaye mubibeza ako zika. Bino moko boyoka ki pape lombe. Sila. Mwana pape lombe. Me boyoki pape lombe nenga zo temwanye po na sila bisalo. Boyoki yalule nenga zo temwanye po na sila bisalo. Bino moko bozo yoka. Ba Anse Luzolo. Bravo Anse Luzolo. Avance encore. Biso tozana po to sepe la rana lipambo la baninga. To sepe la kana bande kona biso, wana pe tonton Anse Luzolo, wana pe noka baba kouk. Bravo, bravo, en tout cas, spectacle ane mona ni tonjimi pe to yambiango, bravo. Bota la si la bisalu. Ne bisa ka bino baba kouk, boza la kama yele. Nda kwe lingi mama la bino te kokendo kome la maite le ka. Ndako elingi mama na bino te eko linga ope mwana te fo bo comprendre raboza la mayele oyebi ke ndako eza mama na nga atana baby si bakopo akobongisa mama za kaka mama mama za la mibale te na samoyo mama za la moko ya biso eza si la bisalu ya biso eza si la bisalu ko bana lelo timu ki le kufa enande beka mpomba sen Ezande Rambo, ezamam Sisi la, Dorte Sisi, ayaya, Bekan, mwana bato nzambe, kwisi yani ki tifi na bino na benga ke mama solution, mama o ache panik na kacha Kinshasa na zayi, bo mwana ngo wapi nil para ya selma na kacha SB, na kacha SB ya mwende makam, fo bo mwana mama abiso aza lumière, mama abiso aza monima, Mama biso za lokola mwinda. Esika mulile za ya chaka lumière éclairera partout. Ezande si la bisalu. Ezande si la bisalu babakouk. Ezande si la bisalu. Ezande si la bisalu bandeko na nga bolo wana bikota kota babakouk. Bolo wana bikota kota na zobeta sete. Boyebi bandeko bandeko na bino balobe la kasi la bisalu. Boyebi ba vre babakouk. Boyebi ba fo babakouk. Fo bo zara kama yele loko la mama na biso ate ya kabiso. Boyebi makamuto solo la ka. Boyebi makamuto solo la ka. Fo bo zara mayele bandeko na ngayi. J'espère bo zara mayele. J'espère boyo kaka pe bo comprendre ka très bien ko le kakuzi ya niki TV ya onde na sepelaka ya onde na linga ka baba ku ka monde entier ya onde na linga ka baba ku bande ko na ngai ayaya nzambo pesa nga famia munene famia baba ku nzambo pesa nga mama mususu ya munena mutema malamu motema ko kidisa mutema mwaso ayebi nzambe lokola sila bisalu na ebi sa nzambe merci za ngolu baba ku ko za na mama lokwa si la bisalo les angolou et puis ça meli moutouni en souté et puis ça meli moutouni en souté si la paix ça ka respect na mwana na mukolo si la paix ça ka valeur na mwana na mukolo si la bola mnyezo ganga monde entier bola mwa si les oganga yabo etolo bate tokoloba yabo etolo bate tokoloba Mama Jeannette Tibosolo, Tokoloba. Papa François Singa, Tokoloba. Oncle Desabakouk, Tokoloba. Natacha Tekaela, Tozoloba. Eza ne vérité, retika la ne vérité. Bongote bala mama. Bongo. Kacho konda na kati Etazini. Wana bakuku ya biso. Bakuku wana ndeko na biso. Atama. Maboko toujours likolo. Pona mam Sisila. Mama kuku. Ona memela ki bino na mukolo alelo kaka yango. Telma boza ebele. Mama Cécile, boza ebele. Mama mami elonga, boza ebele. Boza ebele, boza ebele. Boza telma ebele. Na linga ka bino ya trop, ya trop, ya trop. Tout le temps na priera po na bandeko na nga ba bakouk. Na priera po na ba vre vre ba bonne na nga. Na priera po na bino nga.
nyon sona lela bino ya troto continue toujours ko sala kaba système wana o bino moko boyebi e ke sala bien po na mamisi na biso nzamba lola apambo la bino merci na ba o bazala ki na live nanga merci na ba o ba koya après merci na o ba ko s'abonner merci na ba o ba ko partager merci na ba o ba ko aimer merci na ba o ba ko commenter merci na biso nyon so que Dieu vous bénisse à la prochaine bye.